na pesa ka message na honorable Zakari Bababwaswe atuko koma jamais na ba réflexion maka ba ken mpiana poso komi na ba réflexion maka ba ken mpiana wana mabe to komona bina ke c'est que chômage eza mabe donc en tout cas vena biso Zakari Bababwaswe ba réflexion wana oyo réfléchir yo za mutamaele za ba niveau noté. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh c'est bien oh. Vincent Chilouizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple, maman nangaye, oh yango yo La voix du peuple, avec Vincent Chilouizi. Et ça la reine émission de la presse. La voix du peuple. Très chers amis internautes de La Voix du Peuple, amis fidèles de cette émission, Mégane Entretien avec Priscilla Makangila la Mégane. Je suis là pour vous tenir compagnie, chers amis internautes de partout. En tout cas, merci pour votre attention à ce particulier dans cette émission, Mégane Entretien sur La Voix du Peuple, La Voix dédiée bien sûr. Et merci à tous les abonnés fidèles au Bolinga Biso, vraiment de partout. Merci Nabino Nyonso, Baimboka Nyonso, commentaka, partagaka, bolaka, bémission Nabiso. Et là, ça vraiment vous allez rawana toujours pour nous porter toujours en plus. Namusalo, tout ça, et la rabino. Et je dis un grand merci au géniteur de ce grand site. Là, je vois Vincent Chilouizi. Vincent Chilouizi, merci à toi. Et merci à tout le monde. À l'homme qui est sur cette émission, Daryl Dionte, sa fashion au top. Merci à Gilles Vazolandonga, Paroussi, Abino, tout vraiment Bolinga émission. Et je dis un grand merci à tous nos partenaires fidèles. Ouais, Bazalawana Biso, il y a Didier Iko Kiaya, merci à toi. Et merci beaucoup à Lydie et Guy Dimbu. Lydie et Guy Dimbu, merci Nabino. Et cette émission vraiment je la dédie na ba femme nyonso basi nyonso ya mboka oyo vraiment le lot le 8 mars en tout cas célébrer la femme, comprenez, je suis pas vêtue en femme mais bon je suis une femme en fait, une vraie femme, Priscilla Makangila. Et merci à PDG Rose Elvette, na dédié au émission au PDG Arche de Noé Saluté. Et cette émission est un réel plaisir de recevoir pour vous. Et un artiste, oui, bien sûr, il s'agit là de Sankara Dekuta Wewa. Wewa na biso, wewa na ngaya binotu. Bolingara vraiment mingi to soana Sankara concernant Marabonio, c'est mijoté vraiment la culture en boka na biso. Et bonjour et bienvenue. Sankara Dekuta Wewa. Ouais, bonjour, bonne fête, journée de la femme. En tout cas, naebega wala tamaputa me bimisel bisoka dida kese. Na pesive nga dida kese bambote. Donc mamonika dida se bimi. En tout cas, bonne fête. En tout cas, na banana nous tout d'abord on a la première dame mboka oyo maman Denise Nyakero. To pese vraiment bonne fête parce que talara grâce na ende couvre fait longwa. Donc mboka za basi za fête na bino et puis na opene susu na bonne fête vraiment na basi nyonso ya mboka. En tout cas topesi basi nyonso ba mboka ya mboka et puis maman biso moko Monique na pesi vraiment bonne fête. Donc voilà, en tout cas wana zaki na pona bana basi men na robosana te Jeff Bokungulu na pesi pe bonne fête na moi madame na yo PDG Cédric Lungu na pesi bonne fête na madame na yo et puis Serge Ntikoum na pesi bonne fête na madame no, sans oublier Yemoko, maman Nabiso, Fanny Tshisekedi Mangaya. Fanny Tshisekedi Mangaya, la fille née à président de la République, bonne fête nayo. Tété Béton, Motema ya Yemoko Kamuzuna, Kevin, na pesi susu. Bonne fête. En tout cas, merci. Nabi David Mangaya, Hollande émission avec plaisir. Obosani bonne fête à maman, c'est déjà Mampata. Hey! Maman Oyo, Azala toujours pembeni ya Wera Sanora d'Aforé. En tout cas, bonne fête na maman Sylvie Mampata. Talara wana mère na biso et puis voilà quoi. Na pesi vraiment na yopé sous merci. Voilà, bonne fête sous na moi si à PDG Rose Elvette, bonne fête de femme. Na en tout cas 140 écouteurs parlons de la femme avant tout quand vraiment na vivre émission na biso parlant un peu de femme. Et cette journée 140 tant qu'un homme oui, aux en femme et tant qu'un homme vous appelle la maman connaissait par rapport il y a au ça par rapport à moi de la femme. Journée où il y a 8 mars, mois de la femme, journée internationale de la femme congolaise, de la femme africaine en général. Yo au définissant cette journée de la femme. Non, déjà pour nous, il faut femme avoir conscience. Femme avoir conscience, femme avoir responsabilité n'enyoso.
parce qu'à comprendre que valeur aux sociétés peut s'agayer parce que na ba parité maramunyo so boyebi que moi si yé mutuna no abota biso yé mutamema biso 9 mois donc moi ça na valeur makasi donc valeur wana na journée na bino o ezaka liputate faut avoir conscience ko yeba est-ce que non se comporter bien plus ngana lingavement moi si pena zo conscience a zo penza a comprendre na que maramnini faut na sala esusu mieux donc quoi de plus en plus ya bien makasi maramnini soufo on a sala kite na bongisa suna libala on a société na sala kite na sani donc pour en tout cas les journées moi venant moi si faut avoir conscience vraiment parce que moi si se prendre en charge se prendre en charge déjà moi si pour cause la gambali te pour base be ba commissaire msusu nzoto na bango commerce ayebi ke na abona na 5 mibali na 10 mibali donc zo mona déjà wana eza bien tenzoka moi si nzoto eza de sacré moi si ayebani ke faza na mbali moko de faut avoir conscience que kotika ba agenda mais en tout cas pour na bana mibali na lobaka ki biso to botama déjà to s'occupera na ba basi to s'occupera na bango de journée de la femme basi bo en vouloir mibalité parce que banda to zalaka to sombela bino ba kabelo to sombaka ba cadeau to sombaka ba voiture to memaka bino ba partout to sombela bino bandako wana za nango problème te mais na journée de la femme on mona mwasi asiliki pour mobali amsu bazali na mbongo ta osomba liputa pour nga tuka na dédier journée oyo na ba mama ba boti biso OK pour ba mama ba boti biso peut-être moi sino ndako aliaka koleka mama nao amsu mama no penza liaka mbongo mingi te mutamone la passe na ba journée bo il faut qu'on consacre vraiment na ba mama aboti yo pour moi sina bozala déjà donc il changer zate lo ka sika pe zate basi pe bo en vouloir mibalité parce que il y a comme escroquerie surtout déjà moi si oza mutu déjà na journée boye penza malgré sa journée na yo donc jour wana penza faut yondo kipe mubali makasi papa mubali akipaka aussi qu'on a journée na yo yondo faut kipe mubali kipe mubali ke seni ko kipe na sens tout donc il faut tala pena que non papa yondo ngoza déjà journée na biso do tika ngai penza na s'occuper na yo do lamba salama kamunyoso donc voilà il faut appeler économie mo bomba jour oui papa obimsa mbonga bilote ngane na osala pour journée na bino mais bino bo balusango o mobali fa salela ngo liputa non ça liputa so mutu peza bien te liputa na mutu ekota te faut moi ça za mutu bien donc na ba journée de la femme on a profité na lo ba ke baso ba zwa ki temps aussi sa classe te basong la classe c'est très important c'est vraiment très capital alors par rapport à mibali au balinga basi ba travailler te alinga ka sala mibali asala moi si nyonso yo za même à vie na mibali balinga so bali au côté na ko pas de travail tu restes à la maison tu t'occupes de mes enfants et tout oui naza même à vie na bango parce que même moi na boy moi so ko sala te par rapport ngai neza na millionnaire na patron yo sala netini to créer propre entreprise na biso yo moi si yo la gérante ou bien osa nini ou bien osa nini par rapport à idéologie à mutu na mutu pour mutu muso lingane te que non ngana na mwasi na ngaki na musamo boy jo moko bo abandi okangele dit il fallait faire des photocopies non hein je vais te virer non moi si na ngozo kangele déjà ozo mona de baby ozo ko pa mutu muso pa ngate que non to tikala ki na bureau te hein musale zake belé en tout cas ministre akenda ino kitaketi oti ba 23h parce que on a payé mimba na ngaba ki de classe 17h 23h ministre kangi madame pour nani musale leki donc ezana batu na batu OK ozo mona do moto na batu netinge lekate na ninge pe na ninge petit na biso molba oza mutazuwa nde biso to batazuwa boy donc moi sinanga donc ngamona na mbongo okosala ba entreprise na yo okobima okosala makamno solongo ko voyager okosala tout mais ko travailler pas mutunde en tout cas esimbate parce que moni ba bloko wana tout le monde ngo zasko ba mibale za ramso afandi bote déjà lobito voyager ne to ke Dubai siko yo la na ndako mo pe na 1 mois madame kana Dubai na DG pondu na ndako ntaba mpese na ndako soso appétit vient en mangeant oh là là en regardant vient en rentre de et que simbate en tout cas mibale wa boya basi basala bozana raison. Voilà, bah ça la raison, sûrement en gros et toujours dédié vraiment cette émission à ma femme mignon, il faut prendre en charge, c'est encore à lobby, sûrement à vie mon qu'on a bateau balingaraté ni baliba pardon basi basala et tout mais moi je trouve que basi to bali parité ça il faut beaucoup travailler il faut l'accès de quoi on est capable pour on a toujours en plus dans foyer et ça la bien et bonne fête na bino nyonso alors sans carat d'écoute à wewa on est là vraiment tout solo là makambuto ezolika to là to la muki to moni ba photo na ba vidéo à la toile bosangani to réconciliation to boyokani ya wenge musique 4x4 BCBG tout y a bango nyonso ton avis par rapport à ça
Oui, tout d'abord, déjà, et l'on y a sangana faut battre ses nango parce que Wengeza et l'on est bercé vraiment toute une génération. Donc bercé vraiment batu nyon so bazaki na besoin que un jour bazagon dimaté que un jour est-ce que to ko revivre les sous makambo to monaka sika ba wenge. Da bato bano pe barata kango. O babotami na ba 97 tango wenge de kabwani ba msuba babotamaki ma femme bazaki ba miki moye ba concert ezate. Rêve na bango pe zalaka msusu un jour atako to ba sangana te mais ba beta ta concert moko bo ata quelque part bazaki na besoin ba mona bango ba msuku ba zo kansaka neti jibe na wera ba msuku ba zo tabena ke wenge ensemble en tout cas pour nga na pesa merci na monsieur Amadou Djabi Amadou Djabi aza producteur parce que bate belé ba luka ba sangana mais simbaité mais touro ya Amadou Djabi o banda ko produit bango depuis kala lelo simbi. Donc pour nous en tout cas na isa fier moko de fierté moko ya ba congolais et le relax que lelo ennemi giro bien ennemi moko a vie ezalati et puis déjà ba wenge ba bato ba bosanate toute une jeunesse ba lekiango ensemble bazaro beta ba concert moko ba kenda ba classe ba mso ba ke internat na ba vacances ne ba beta ba classe et ba concert après tangu siko ba obimsa mulolo ba s'exploser ba bimi ba msu ba fisisi ba classe tina ndenge succès na bango yegoya tant ba kabona ki ba mabale belé bato baliati ba famille belé bato ba bella bato ba perfiza bango ba te belé na ba ministre à l'époque ba tinda pena ke no ba bonde la bango ba kabona te mais ba yako kabona mais lelo komona jibe na wera komona Blaise Bula komona ba makaba ba masela komona batu nyonso bampela ba Emelia batutu kaluji tout le monde va passer à Kusangila ba Dolphe Dominguez en tout cas quelque part il faut topé sa merci na Mesama do Djabi yango moni lelo eza force moko parce que batutu ba beta musique idéologie zaka wenge po wenge ta babimagi ezaki ke kala to ba misa za voyou ko bala ta la famille moto ko beta ta isola musique te mais wenge tanga a changer ba donner tant yo te baba voyo te atanga c'est un licencié si ça na ista si ça na yese si ça na ni elongo déjà équivoque na ki voyo tant yo comme siko ke non na ndenge muto yo moni pe boga présentable ba tête na baba du doute comme longo ba tele pe na ndenge ya bon chic bon ja parler bien car bien ba kenda ba poto ba yaka raisonnement qui toko français pe bien ba te c'est que musicien zane muto yango moni bango ba longola ki voyoucratie ya ba musicien o ezaka kala que musicien là ça basi mise faut kata suki moko atana olobite babi oh musicien il faut là tana babi to musicien mais style wana bango ba longola style wana ba na style mususu famille présidentielle à l'époque bana ba bonne vie ba école belge ba école toi danger balandi ba wenge donc quelque part faut bato ba yeba ki lelo bato pe ba sali bato belé bane belé na musique ba famille belé ba otala biso na ba poto ba fandi pona ba wenge o ba wenge memi bango ba misa ba wenge memi ba te belé ba bongi pona ba wenge quelque part pona nga il faut l'état congolais futa le roi ba ba wenge parce que lelo pour rêve à muta bonga eza na ba orchestre msuteki na ki wenge et ko futa bango par rapport à ndenge ni sakara de kuta pour que ba futa bato ya wenge pour que ba mema en plus par rapport à la musique na biso ko futa bango en plus dans le banon par rapport déjà ba longo la pauvreté la communauté parce que lelo ba te belé ba bimi na sima je pense que beaucoup ta l'émission na bino mais na kati bino émission parce que dans la sango moko ya kitoko européen sabino bandeko beaucoup talanga à travers le monde et dans la bandeko bazana Kinshasa et dans la bandeko bazana ba province et dans la bandeko bazana mikili ya poto Asie Afrique Amérique partout Europe aux se retrouver biso sur le loto yebi importance ya mabele okoro zano na nyo solingi mais soko zana mabele te avenir na eza mobulu voilà la voix du peuple to bino sango kitoko awa naza wapi nazali bongo na Kinkole Plaza na quartier Canada Kinkole Plaza ezali wapi ezali à 2 minutes après aéroport bana na entrée ya plaza ti esiko nga na telemi awa to bani na makadam to suki ti na makadam liboso kokota na kati ya si nazali o sito to zali o ezali esika ba ko teka ba mapango a ba zo teka ba 20 sur 20 na $7,500 américains esiko na telemi courant ezali mai ezali et puis accessibilité en nzela ezali pena kitoko donc obimi na ndenge obanda na ndako na ti obima na makadam sans problème mai ezali na tout préciser et puis courant ezali 5 sur 5 donc voilà place ezali awawa hâtez-vous parce que tous à 9 hectares et déjà
avant na bananga émission déjà tous même na batu ba rotala déjà bazana pour ça ba somba donc hâtez-vous parce que place oyo normalement plus to roteka eza plus roteka mabongo donc kitisi prix par rapport ya endroit tous ali donc boya ko soma mapa on a bino awa na Kinkole Plaza plus précisément na quartier Canada na $7,500 américains oza na lopango na pour tout contact bobenga na numéro na ngai moko Vincent bokozwa ngai directement pona ko sunga bino bozwa mapango na bino awa na kati ya Kinkole Plaza na quartier Canada donc bon contacter ngai sans problème donc mikana makambutu eza déjà makambutu eza pena bien assis pour que yondo ko talanga ozwa lopango na yo awa na kati ya Kinkole Plaza. Merci. Il y a ba musicien ba wenge, il y a ba génération ba wenge, il y a ba relation ba wenge, ba tulelo ba bongeli yango. So ba wenge te boye ba nga Sankara de Kunta lelo te. So ba wenge te boye ba Blanchard Mosaka te, so ba wenge te boye ba mission so ba bimite ba ferré boye ba richete boye ba Fabregas te boye ba Robinho te boye ba tunyo sote. Mais lelo sentir que so fandi pe no moni makambu ba wenge ba sala ba génération lelo ba pesa pe ba jeune courage pour kale il faut betaka na orchestre mutu. Mais ba pesa ba tout courage que robeta na orchestre mutu te orchestre moi quartier bobimi. Mais tala siko bango orchestre moi bandal ba bima. Mais lelo siko ba sangana so en tout cas ezelo romoko ngane na mona stade de Martyr Amadou Diabio comme niveau moi mukie. Photo changa ta 14 jours. À 14 jours parce que ouais rabeta de 4 fois. J'ai ba beta 3 fois. Siko bango mutu na force na. Siko ba sangani. Oyebi ba fanatique a BCBG baza combien? Ba fanatique a maison mais baza combien? Bon ba fanatique muso alinga pe Blaise Boula, alinga tutu galuji, alinga Adolphe, alinga makaba wana solo wana. Mutu muso masela, mutu muso atala bango, mutu muso ayoka na li solo. Na ninga histoire et une science. Siko amona pena ko les événements du passé mamoni ngona présent. Kotonda wana ya stade wana de bazo est-ce que bakotondisa est-ce que Bota we batondisa ka est-ce sangana wana est-ce que maman pifo moko est-ce que kozongisa so bilengo ezaka kala bon wana sko eza congolais. OK. Congolais zaka côté négativité. OK. Côté positivité azana ngoti. Ki afanda penza bo atala pena ke we mutu mso ko fanda pe exemple. Eriche mo abi ngana beta stade wana. We na foi pe tondi. Mais mutu mso atala pena mso na lo ba stade tika tozo vis-à-vis. Te tika stade ya yemo mo bondo tika stade uzoko pate tozo la biso soki li chetemba. Dans le na minute sko ba wera yemo tout seul stade wana so wera asali publicité ya une semaine kaka plein JB so asali publicité une semaine plein sikoyo za ke wera JB force ba wenge na batu barata mais non stade za comme ça 80 000 personnes batu nde ba banga na musika parce que léo na minute so za ki même na poto ba bloque ba musique za robeta pona na senga stade de France na senga la ba Zenith OK na senga la ba New Arena na senga stade de France lelo so ba wenga na ba biba sa tourner ya monde ezali wa so pesa na kata ba projet peut-être yeza na kata ba projet mais za na ba moment mo côté mususu moi ba bobika ba bloque to koma na ngoma kamba ba combattant ma mususu côté mususu kelekate mais leo na minute to zo kaka wengeke na stade Masamba Deba na Brazza. Jour on a si papa Ochombe papa Denis Sassou sur le bagage non musale zate so lelo babi bakendata na Gabon bakendata na Cameroun bakendata na Côte d'Ivoire ezali wa dezaka ke ba congolais alingaka silisa congolais alingaka akedeka kota négativité yango moni lelo to lo bagage ba wenge de basangani be ponanga le 30 juin na stade de Martyr ezali wa. Donc fanatique nous sa maison mais donc c'est une force en tout cas. En tout cas c'est une force wana ko toko jamais ko tshela ngo tembe toko tshela ngo tembe te donc lelo batu fo ba yeba ke ba wengende ba sangani ndengwana eza eloko moko il faut bo sepela na ba génération barataki na bato ba lela na bato ba vivant de ba liba revivre encore na bato ba vivant yango te balingi ba vivre ngo en tout cas ça eloko moko faut remercier producteur Amadou Diaby et puis tant na mona ba jibe na ba wera obi bana na bango ndenge sali bango ba plaisir pour wenge ya famille wenge ya eloko moko rien à voir ya on a répété eloko que jouer à bukana jiba kenda au hôpital mais malgré polémique ezala lelo talibosa koma jibe bien lelo soto tche ba guerre ba wenge ti Congo ici la guerre monte ça la malola ya jibe na wera donc moni lelo donc to lo bana biso ka poto lo ba eza na internet wa wera na ba jibe ba ça plein internet ya la te internet ezala ka te lelo to na facilité ho snapper ho sa TikTok de lo mo ya ba tout normal
mais wana eza peno bambi ba fiche mbule beti affiche ke boche banderole mbule beti banderole ke bakati banderole bayeboye il faut banda kokota wana biso basaka de kuta faut tambola nde okoti bazandu okoti baba ça va flyer bato flyer utazakite oh ça peut nous bouche à l'oreille donc biso tondisi biloko na ba bouche à l'oreille wana pe ba chaîne ezaki belé te tozaki na RTNC quand on dirait na raga et là au moins 3 ou 4 donc ezaki belé te donc cela veut dire que quelque part faut qu'on dit ba wenge. Voilà, et merci beaucoup Sankara. Au bout de seulement par rapport à stade en et le lobby wenge ensemble bango tout beta na juin na stade et l'autre monde peut ndeko fali pour pas op déjà à flasher déjà en octobre déjà stade wana pekaka a oleka. Et ton avis par rapport à ça? Si, en tout cas, faut encourager. Parce que Léon a minute, il faut que non, c'est le Congo qui gagne. Il faut que les fans d'Apena, les fans de mais ça, les Congolais, ils bêta dans le stade. Au moins, ils ont un stade. Il fallait pour payer pour un bêti stade. Lobby ba fan na fabriquer za bêti stade. Il faut pas solo pas stade des zonga. Donc, Léon a beau état que ngane na bel artiste au banga salté. Un bon artiste à Robanga Salté. De Léon de Faliache, on a un lobby kunem susu. Gaz Maweta, déjà Gaz Maweta, nous avons félicité disque Neutio Bim. En tout cas, félicitations. Non, on a eu un disque en tout cas, donc voilà. Tous a besoin que notre monde appelle lobby ba Fabregas ba beti ba héritier Watanabe ba beti, tout le monde peut ba faire ba beti, ba tout et c'est déjà pour tout le monde. Donc pour en tout cas ba tout ba luka polémique là-dessus parce que Léon a minito yo ba wenge faut ba comprendre que quand on est Sanzungu c'est un problème. C'est ça un problème te. Et ton danango, ezaka batune bangba comme ça un problème, un problème te musique ezelo ko sengo. Ba tum so jour ba mona na to ya to vivre. Et puis lelo na minito pour nga na mona déjà que non tango ba wenge déjà et yezo beta stade. Quelque part déjà ba tout faut to sepela to ya to kota. OK. Tango pe lobby msusu masalanga fali pour par beta stade ninga annoncer stade faut to sepela. Stade ezelo ko sengo za sal gande to moni ba chetemba ande to moni ba tout do ba to ba lukela ngo tout te ke polémique pour lelo na limite ke soki lelo ba wenge beti ba mise ba ba wenge beti ponani ba ate en tout cas ba vena biso bo salelo ka bien. Nde na yebeli bango tout na respect ba wana. So pe ba vena bango na ba wenge ba petit na bango na pe ba yeba beti ba stade ba na ate en tout cas relève eza assuré. Donc loko moi grave eza na te pona en tout cas to lingande ke msusu ba via wenge ba tubena te to kendo tala ba vena biso wenge solidarité etikala kaka na yo beta stade bandima to tikala ka chana ni mta beta na on peut sa stade quoi bo moni la ba chetemba ba voilà ce que la rappel ezaka façon à motiver musicien. OK. Pour musicien déjà yo zo beta mobanga elo mo. Jamais au bangelo mo bo musicien zo beta ko bangelo te. Un bon musicien de tout monde a pena 1 million de vies, 34 millions de vies, ba vie ba to bundela ba vie ka boko de tala na YouTube, boko ndeko tala ngana minute un jour à Pamba. Sur un jour on y a un stade de Martyr. Un jour na yo y a un stade. Donc de films relevé pour na. En tout cas ça défi pour na ba tout les lots pour na nga preuve ba to comme mona ke pour ba to ndimo ko za na succès. Pour ba to mona ke yo lelo mso zappé na eza pour na ngeza lokwa neti moi genre mo ba to mona pe soza na ba fanatique. Pour fanatique au internet on a bazana anonymat. Mutum soza yemo bazana 20 comptes. Yosko compte sur 30, mais en vrai, bango sur 3. Mais maintenant, on se multiplie. Si quoi, les gens, moment moi bien, tu vas bête à stade. Ndé ba faire na biso wenge, o Léon minito yo Amadou Djabia parce que moi ni ba tu vas confondre te. Wenge bango ba sali projeté. Wenge za producteur aye vers bango. OK. Si bango ke nga en tout cas na ndenge penza to révéler wenge. Assurer ba cacher nyonso. Wenge ba yo luka bango ba luki moko. Démarche bande mokal. Balbandi pena ba luki wera ba luki jibe ba luki Adolphe ba luki makaba ba luki chomo na basangana wana tina suka mutu to azu caché ba ese bango bwana tourner Afrique ba pena tourner ba province o lelo Jantiningo bilambaka na ebike ya Kinshasa ya kwa sire après ba ese bango bo zape na 4 chansons o ya single oyo il faut bo beta boyemba parce que quand ça va te bosser l'album va te belé et souper talaka eleke belé lelo ba zope na système américain nous sommes nzembo moko nous sommes à 2 chansons abno bimsa 4 chansons de façon qu'ils aiment sous 4 chansons administratives ba chanson clé o bercer c'est succès ba c'est succès ba beta ngona ba concert d'accord donc wana za ba bimsa biloko asika
Ah, bah, ça va faire Nabino, ça va faire Nabino Lelo. C'est que vous allez ensemble, ben voilà, merci beaucoup. Donc comprendre bien. Donc, si vous allez ensemble, Lelo, ni bonga bim c'est l'absolu. Donc ça quelque part, toute génération confondue, bah c'est pelina projet. Très bien. Pour ba koko oyo penza bazaka bana wenge oyo, bah bagoya. Ba père wana, tu sais nous à notre époque bagoya. Oui ba jeune bazaki pena ba Hollanda wenge biso pena bagoya. Parce que bana ba jeune fille ba boti. Bana ba jeune garçon to boti. Donc, il y a besoin. Maman, à l'époque, c'était comment? Il y a besoin de tout nos soutien. Il faut qu'il y ait. Dans le stade, en tout cas, pour nous, la sécurité fait ça, la protège. Parce que les boubou liondela, oh, premier notaire, il y a bana bandalungwa, il y a siraki, concert à Fiki na Fali. Et les gars qui toko. Donc, le stade de Marty, tout ce que la boubou liondela. Mais c'est boubou liondela, les conzi protège. Pour yende, ce qu'on a tellement la sécurité, tant zinzo les gâtés. Voilà, sans garder d'écoute, tout ce qu'on a vivre, il y a Makambo, il y a concert, il y a réconciliation, il y a Wenge. Soma to yoki. Bato ba lobby belé, bato ba lobby trop sur ba propos, il y a honorable Zachary Baba Baswe pour la réconciliation à Wenge. De 1 à lobby basangani pour ba memanini. Basangani pour ba panza pour ba contrer Ferré Fali héritier. Dédé à lobby yende mutabi misa bango. Parce que ba sangana za ba eni mona team ba sala ka ba laksa peuple. OK moko. OK. Il y a liboso lobby. Il y a liboso. Voilà. Honorable lobby ba sangani wana pour que ba contrer génération eza montant des hommes mataloro la Fali Ferré héritier. Bon, déjà ça faut archifo parce que tant ba wenge zara wenge ba zaiko pe zalaki. Ba quartier la tête pe zalaki, ba OK jazz zalaki, ba freeze zalaki, ba swede soda ba bokecho zalaki, musique za munene. Omoni lelo jamais ba wenge nde tantolo ba tout à l'heure. Producteur a faire bango na eloko mo esalama po ba revivre les sources. Après au sala lelo tant producteur a bango ba yeba beta eloko na bango bana oyo lelo ebele bazana bango pe kamba bimisa pe ba bango. OK. Ebele bazana ba petit na bango. Parce que bango ya po ba contrer bango par rapport à quoi? Et ça déjà le mot de pour na ça en tout cas via tapa à côté. Pour rapport à ça bana wana bongo si ba sila kala et tout. Bon kosila lelo ya congolais mutalenga ngamso asili sa congolais. OK. Oji ba betati lelo, oui rabetaka et puis lelo na minute zo ba oui rana mima ba na Sénégal lelo. Mima ba na Togo, mima ba ta na Brazza Pamba. Déjà blo mobo et déjà kosila soto bi kosila donc c'est que vient na biso Zachary baba so ndenge ba Israël mutombo ba bima. Ndenge ba Cristal Lusako et no top Congo ba Thierry Kabundi ba tutunde ba vena biso Jean-Marie Kasamba. Donc c'est que Zachary pasila. D'habitude so na ndenge wana ndepe na sango pe na lelo vena biso Israël mutombo donc c'est que Zachary asila. Donc ça Thierry Kangudi ba Thierry Kamundi ba vena biso ba Cristal Lusako na ba top Congo. Ndeto e ba ipenza ke lelo so ke pe na mutu mo alukelo mo ke yoka na mbamo ke pasango. Bosolo na politique mbamo po ba yoko lobby bosolo na politique. Po ba yoko lobi fo top Congo. Po ba yoko fo lega télé 50. Po ba yoko msu ndeko Eliezer. Bo siko dolo ba siko fe na mso Zachary pasi là. Non, eza biloko botiko aussi sababatu ke mutu. De temps ba lobaka l'artiste ne meurt jamais. Bongo aza vivant. Le to fan na ratoka pena to chata mama bilebe. Na kana Irobi partout na monde so ke beta. et beta. So ke ti le lokala ibunge beta. So keti lelo kwa bana bakine bouger. Babi wana za kala ba siento on a pas de problème il y a qui lelo et ça ndé bana wana ya lobi bango ba nka ba booster bango pour que ba mi OK. Il y a on a lobité donc c'est que vient na Zachary passi là. Da ba Israël mutombonde ba bima ba boso na politique Zachary assi là. Po ba wenge silité. Po ba wenge lelo na minute so OK pena na ndenga logique des choses que wera lelo na ba JB. To tchana gut ba sangana te wera na JB ka balo basko to beta chetemba. So place ça. Donc, mututu eza gâteau. Eza une invitation te. Invitation za te. Tocha makangi les gâteau. OK. Mututu ana part na na gâteau. Eza le anniversaire. Nde musique eza. Donc fallait ana part na Ferra ana part na Ericha ana part na Vena biso waze kwa ana part na Kama pa ana part na Blaise Boula ana part na Wera ana part na Jiba ana part na Donc tocha te ke bino mbamoko Paul Obam so mbamozwa ocha ba petit wona ya ba vie na bango na polémique na ba vie na bango lelo ba vie wana yo kasi ba sepela te ba mona ke no ba petit na biso pe relève ezala bazo mata eza plaisir mais kolobagam su ba wenge sila wa eza ba manquement respect il faut to corriger ba blo mususu au moins lelo biso to ba vie na biso ba Zachary na ba niveau lelo ya baboye aza su na niveau ya bate
il y a un niveau de akomaki honorable donc on a besoin ami qui tisse do akiti makasi bona biso to bike Zakaria akomaki honorable tant aux honorable do le photo mono ministre le photo mono gouverneur ba futilité mususu rien parce que les la minute so to chebo ba doit si là vers biso Zakaria so kaka ale abima na boulevard le bito ko dans la boulevard so ka ta 10 personnes ba ouais. Mais ça, la reste somme la zac les metteurs, bah somba. Non, lobby somme la te. Non, lobby les lobos ici quoi. Pour y a le lobby que ba wenge si là. Y a la bife na biso zac là, ça va ba tuke non. Lobby to bima na boulevard 10 personnes. Ceux qui sont là kokata 5 na pese mbo. Donc cela veut dire que yep eza na moment oyo yé ezali pécho. C'est vrai que la classe est la différence, mais cette fois-ci, la classe en chair et en os à votre disposition. Et c'est là à travers le Flat Hotel Tenasia. Le Flat Hotel Tenasia met à votre disposition des appartements équipés de chambres et suites avec un confort moderne. Une salle de fête moderne pour toutes sortes de manifestations, anniversaires, fêtes de mariage, réunions et autres. Pour ceux qui adorent la restauration, il y a un restaurant VIP à votre disposition. Un nightclub pour les amoureux de l'ambiance responsable. Un service traiteur de renom. Et pour ceux qui adorent rouler en sécurité et en luxure, le Flat Hotel Tenasia met pour vous une location des véhicules des marques. Le Flat Hotel Tenasia se situe dans la commune de Lingwala sur l'avenue Kalembelembe numéro 256 à 2 minutes de l'avenue Libération ex 24 novembre. Le Flat Hotel Tenasia, la classe, la sécurité, l'assurance en chair et en os. Époque na epezalaki mais au moment d'agi chaud. Mais lelo la minute on a ninga mabete ponanga nde batutu ba emonelaki vie wana chanzaki ezaki bena changeaki par rapport à comment autorité ne a comment autorité fatika na casquette na musique ya musique eza ça parce que fait vert to les cap et ça qui ne peut ya suki wana ta bi yende mtafula pe bangwenda bimisa bana wenge ba osani eza déjà faux parce que ba wenge ba bimba en montant wenge mulolo Zakaria zakita à l'époque ba manda chebwa ba vina mso ba mbuyi bwebwe. Okopa Zakaria ba sazalaki te ba ko sabino génération lelo te mulolo ba wenge beti ba beta na ba Olympia ba beta na ba moto na moto ba beta ba vis-à-vis ba beta partout à l'époque wana Zakaria ba so azalaki te atikala pe ko zalati donc tangu nde dislocation ya wenge ekoya na 1997 OK que wenge BCBG wenge maison mère parlando ba wenge na mi balende et sala Zakaria sal ba wenge te ba wenge nde salier Autant que kota jibe bosa le beli jibe batawera ba sepelite. Ayeko ya kota wera. Ayango ndesko wana fever. Omoni bena na ba poto tanga ke pena s'installer sur na poto tige ye biso to komo leka to pesa ngo banguma yango wana nde esala ki Zakaria. Mais asala ba wenge za iba ti wenge beta e bima kala sona ba 83 Zakaria zakite. Ti beti ba mulolo zo mulolo higima basala playback na RTNC. Ba téléman na RTNC so Zakaria ngabima na micro ba ça va vous allez voir le wenge. Abimate. Tout le monde dans la studio maman ngebi boko ta internet na Google monde mbui boy bo muta présenter ba. Ba beta ba musique akala. Donc to ya kokosa histoire te lelo. Kolinga pete ke na makambo to mona ka yonde mutu osala non. Ayebi musique. Non fondement. Non. Oyebi musique bien te parce que wenge bima yango moko wenge beti ba mulolo beti ba kine bouger azala gite. Ya yetango dislocation wenge ya monde ba wenge nde salier a rectifier lo bateke ya sali wenge va changer ga malo ba wenge nde esali Zakaria baba bashwe lelo respect aux anango parce que honorable tu as besoin mata tu as besoin lobito mon président de la République. Mais si moi souvenez bien on a terre obino tenez concert wana ba osani ba otoni sate parce que ba sila na bango et puis ti ba toni sa concert wana vu que bango na bango ba yoka na note ba yamba ba téléphone na pasi we ra yamba chombote faire yamba chombote jiba yamba chombote siko yo bosangani wana siko tolo ba yamba chombote récemment to chomone na anniversaire ya wera na ndako wa wera anniversaire ya wera o mampata sa surprise anniversaire ya wera Zakaria baba saki na kati okoma indeni yo mutu mutayamba téléphone to yaki ndeni donc babenganaka wera na makamni nyoso invita Zakaria eloko eza mabe parce que omoni toza suna mokili ya kalate ko fingi wera mona ina po bosololi ko fingi jibe mona ina po bosololi
ko dénigrer babatu non baba père de famille baba star ya mboka oyo to ko dénigrer batu ngwate tout comme yemo bezaka so mutaye ko dénigrer ba kolinga ngote onde tozolo ba lelo to komana ba bosolo na politique Israël Mutombo yo vandika wana incontestable mutukutu donc mutako nana ngwa ko ba sango lelo na ba journaliste nana ko ba lelo na Tresalo Sakweno nani lelo ba na David Nsala David Nsala kaka David Nsala yemo mwana Zakari na ko ba ne lelo na quel boula nana ko na Kadhafi Mumbudi ba journaliste pe lelo so na Zakari ba ba ate obiso na cop moi Zakari ba te yete benga sango ate yete benga nani Jamaïca Sam. Donc cela veut dire que biso pesko to bandule kana te veto ba veza klasila na ba respect oyo lelo ko tane choqué ça ka te fait choquer nga avi na to sola bien choquer nga makasi akolo ba bongoti tango lo bosala ba wenge zala ko zala ite ba wenge ça lobi ko sala ko lobela bango ko lexa bango na ba ko lobela bon producteur promotion na bango promotion ya sala pour promotion d'artiste ya bini playback artiste ya leki na plateau yo sala promotion yo ko sala est-ce que karaoke zo ba clip au chaka au non lelo na minute oyo batu ba histoire bien wenga ensemble tout est 4x4 BCBG Zakara Zalate azalate wana za étudiant mais na ndenge ya wenge tango panzani wa wengende BCBG na maison mende et sali Zakara sali mutu ta sali nani tika bloko wana za velelo biso nde to cholo ba ndengo mataki honorable parlement pour bazela pe film monana te parlement ne to zelaki ne to zelaka la parlement film pe la to la landi kengo to monate to monaka vieux mo ba pe mine pe calme il était sage na parlement il était sage donc nena ba ki sage wa mbange monana te yokana te ko ya ko zong sa na ma musique te donc lelo en tout cas ba vie pour en tout cas garder bande lelo ba wera e ba fali ou bien ba faire bana ba na ba beriche bana ba na besoin makamona te yo ga fali bana nga fani na besoin polémique na ba fena c'est pas important pour ya ko linga ko da be sa imaginer te heriche pa linga be sa imaginer te pourtant ngolo ba keno biso mutu to yaki to bengi poto me heriche na Madrid non yo me heriche na Madrid te muta memi heriche zali ministre du tourisme Modéron Timba voilà ça projet à ministre et puis projet ministère il y a kana qui voyoucratie te biso to yaki toujours culture na biso qui est toujours de là non lelo na minute oyo lelo yango moni même ve na biso nani Jésus Noël chez Gazo Boyango moi lelo totika ba 26 ministère à tourisme to sala makam yango moni modéré Timba pesaka déjà héritier passeport à tourisme pour aller na projet na que un jour ba yo kene makambo ba kene en Espagne nuit africaine so nuit congolais ezaki te ko mutu abengi mutu non même héritier ninga na sepelité asepelité okolo bandengo wana te lelo est-ce que ba wera ba jibe ba dakozela ke ba pona bango donc ba propos no so Zakara lobi ba no so sepelité parce ba tutu ba sepate parce que héritier ninga zawana ayebi ke ba kolobela ba vienne ndenge wana te ba jibe na ba wera te ba yambaki fonte yango moni et puis lelo faire hein moni faire nde na yebeli faire solo ba da bien na été emso krechaka so bandi obenga oyambane yo te siko ba faire biso pe bazakle ba baluka emso krechaka faire ne lo mo boy faire asepela te ale lobe lungo benga ya oyambo po to se plaindre te so muta yambo te mutu muso atape boyoka na binote yango ya téléphone elega te ali ba stande hypocrisie neti na nini parce que lelo na minute ba wenge sangani ezo beta projet kutu nano ebimite photo apamba kasi yango wana ndezo sala problème Sankara parce que wana ka ba demo ko alors wana dynastie donc ça sala ka projet sala mama nini lelo projet dynastie il faut remercier Ferré pour faire azu mbongo na ye faire azu idée na ye faire abengi ba master na ye faire asale logo lelo faut féliciter Ferré et on a le big Ferré bato ba finga ye soko bengi ya koyamba nete mwana bato ayambaka nete po bo finga ye bo balukila ye yango na bisi Zakari ko lela te soki Ferré ayambi yo te OK siko le projet wenge yeza sous différent po producteur afandi abike non ndenge zabo il faut tozwa banani ba wenge tozwa bana na ninga nostalgie to beta bango surtout revivre sous bilenge akala o batu posesila kate wala producteur aye vers bango akamati a chembongo na mais bino photo apamba maman et que simba est-ce que boa banzambe boye basoke simba te stade wana ebukana moko za mukie pona ba wenge donc en tout cas pour nga na web ça fait na biso Zakari ba baswe avec tous les respects qu'on vous doit en tout cas
Pour nga toyebi ke yo mataki komi déjà na ba niveau moko politique. Otozomona pena biso bamsunde azana fanda mso arriva kutana président de la République moko mais yo fanda pena na ba Kabila. Fanda pena na ba vena biso ba président na biso Tshisekedi. Fanda pena na ba Sassou Nguesso. Donc makambo mata. Ogoya soutenir makambo ba musique, obani ko dénigrer babato. En tout cas, yeba que musique etangate. Pondé sanga répondre yo ba mosaka ba ko répondre yo ba ngandu ba ko répondre yo le tomoli ba fait na biso ba roger les combattants siliki aye mabe donc musique eza ko tout na politique ba ko non il faut pas lui suivre na français biso to suivre amokamate biso to suivre ka donc alors le lot 140 vous zo loba du bien à faire rigola et to zo loba faire et le lot participation à faire na kati ya projet wana ya wenge oui participation na etoko tokotala ndenge producteur azomemela makambo na ye so eza ki invité bango invité bango so eza bien donc baza na kati ya nini te baza na kati te projet total par rapport à figure ezaki ba administrateur figure emblématique ndenge penza wenge zalaki okopa wenge na ba génération ebele je faire azaki na débité aki pe na ba kati te faire ayo ya na suka tant dislocation wenge bandi esika pena sikoyo pire pecha wera ti omoni faire pe sala ba intérim lokwa ba tutu kalu jaboka ba cri ba kenda ba Côte d'Ivoire ba yemba donc wera moi confirmer ganga bike non petit na biso azalaka par rapport à ba polémique ezalaki mais na ndenge ga msuki projet mba moye na faire non wa seke tozo ba te belé pemba moto c'est ba pe même belé na ko mbulamba mba bazali OK ba Marie-Paul malgré salaka vocal morope azaki de passage na wenge tout 4x4 ba frère Deno baza. Yeba ça ozonga kaka na kati ya projet. Nani? Marie-Paul. Tiaza te amwazonga ate. Bato bachi wana beneza bato bazaki. Ya salaka vocal. Comment on a de yoka? Bon manda chante. Ayemba pe na kala ibwingi. OK. Wana kala uzola kara mini kala iba kindi tour d'Europe Willy Kousuyeye Didien Sonoro manda ayego mata. Mini kakenda uzola kara mini kala iba na oyemba koleka nani oyo oyemba ba manda chante ba yemba siko zwa siko soto bando tala projet et ça même ce producteur atali ke bonde eza boye musique ebeta nango mais parmi nde tozwi ba bato ba invité ba rosa to ko inviter Marie-Paul to ko inviter Boulambe Marie ah ba ko ba inviter si parce que oh total bato pena ba fanda ki na kati ya histoire bato pena ba yemba ba fanda ba yemba soki muto leka na vocal moko zaki dépassage OK donc cela veut dire ba ko benga yo intervenir ne loko salaka so ah bon nzembo ngo mata po soko zawana siko bango ba sala soko 400,000 nzembo oboko bando olala ti nzembo nono yemba ka vocal ya donc il faut l'inviter oya ko intervenir neti ba faire ayemba te aroya pe mso a faire yo do dernier fils na biso ya te magaga donc ayemba ka participer masala vocal te ayemba pe na nzembo mo te na disque abima pe na clip te mais neti biloko ndenge ba kota bo moni pecho yo ye pe na tango tozwaka ye bilenge sila ki te wenge panzani mais créer polémique que faire azalate mais enfin tout le monde dit que non fait il en fait partie na kati te tamba to azalo bazalaki te par rapport ba yo ka nzembo monte na wenge ya yembi OK ba yo ka pe vocal monte ya sala ba mona e pe na clip te donc c'est tout à fait normal ba to azalo bakazalaki te poko yoka faire ezaleka mbala moko tango maison mère bandi yoka kolela ya bana obengani ngali banda ya mbula donc côté wana ndedo batu ba yoka faire na voix na yo etikala eza na maison mère OK mais na wenge tout 4x4 azalaki mazwaki chance ya koyemba te po tango ya ye et donc wenge komo kende na nage che kufi OK sikoyo déjà la souka déjà ya wenge non déjà le wera ye na ye déjà donc souka donc vivre penda ki wenga ngote mais ba doit yeba ika petit moi kotaka yemba ka danger on pas yemba ka danger mais si et si les pc mobolo donc sikoyo ya moi batu ba tia été kazaki penda na wenge za te poko zala faut signer livre d'or est-ce que na ba livre d'or ba vocal au signer livre d'or ba chanson signer livre d'or ya msosoki je sais pas signaté ya to lobaki Amadou Djabi faut féliciter nde ba wenge zali ba succès wana ngana komo senga stade en tout cas Amadou Djabi pardon stade là dans 3 jours pour ah oui il fait la 3 jours quand ça la badé il est là en tout cas parce que mané na mona ba fanatique o balobaka ya wera ou rien ba fanatique à maison mère ba bon stade ba tout bon ba fanatique à maison mère ya liwa ba fanatique à BCBG ya liwa bon ba fanatique à maison mère ba to prouver ba ta BCBG BCBG ba bito prouver ba ta maison mère
bana yolobe baye banini Adolphe en tout cas tokei Blaise Bula kuna batu baye Didier Masela bale makaba baboga wano batu bazalo ba vivre bango ezelo mo pona somo ngana senga ministre sport Serge Konde de son excellence en tout cas pardon tout ça lango après le 30 juin tout ça à 10 jours moi stade mais tu peux pendant la musique par rapport au 30 juin ni wana si mais on pendant la musique on peut bimisa le komoka bien indépendance à Congo ils ont balamon indépendance à musique parce que indépendance à musique et comme pena que no ba wengezo beta ezelo mo lelo en tout cas le kutama bete obi nzembo mo wera imbaga banga bakanisaka yangi ya masila banga bakanisaka jibampe na asila banga bakanisaka wenge ekufa bakufa te bazaka kana ba succès jour wala za somo batabese bejika on a yebo ko matana wana da on a episode na sengi déjà ba la même père morali bende et pas Louis Vuitton na repassons na martoka naza besoin courant pour jour wana batabilamba baoya pour jour wana lo bato babosa la baka ce stade wana etonda kana bata Congo te ba diaspora ba uta monde te poser histoire corona siko déjà et ça siko défaut en tout cas to senga gouvernement geste barrière te comment gouvernement et tongande ba hôtel pour bato belé ba osanga ba place olala pour bato uta ba États-Unis baoya ba pichumbongo baroya ba yebo ba shinyo tunga baroya ba papin sasa ba nana benga ba jelingangu motema karine ngangu ba dadi kitoko baroya bota au Canada ya ba ya Jonas Mbese ba ye ba Fifi Mbese ba Patrio ba Gibajo eza somo ba Gimalela bazoya ba to atu vije mu mari baroya donc lelo en tout cas ba ba bosana te ba ba stade wana ezaka ya ba congolais te po changwa pambe etondisa ta okalu ebi ta gomberea ta banda l'orchestre la bango mo lembe ko telema ko banda be ba ya ba orchestre la bango lemba pe ba ba token dans ce diaspora bana poto ba ya tala muto lo bago ba wenge basila en tout cas nzamba limbisa bino nzamba limbisa bino pe da bino au nom de Jésus molimo yo ba cacher pesa maki ba zuida ba bloko na bango ata ni te ba dana ba mambo molimo kitsa muninga no congolais en tout cas to boyang. Voilà, merci beaucoup Sankara. D'autant on est déjà à la fin de notre speech avec Sankara. Écoute, merci beaucoup à vous tous qui nous suivent de partout en tout cas. Merci au couple Dimbo, Didier Dimbo, merci Nayogi Dimbo, voilà, merci. Et Nabino tout dans Minisour et Kouné, ça vraiment plaisir. Alors Sankara, au bel moment où boucler la boucle, au bel moment il faut pas récompenser Wenge, président de la République, AP, ça met au point pas passeport, et ça maquille et tout. Passeport, on a bien en on fait une excellence, on fait une ambassadeur culturel. Ouais, ambassadeur culturel Azalia. Donc, on n'a rien à voir. Mon lelo, choix chef de l'État. Tant tout le monde a appelé ça Gims, appelé ça Dadju, et ça là, ça fait vraiment plaisir. Maintenant, on commence à niveau local, Donc, il faut que Batunion soit marqué époque bazoa. Est-ce que vous pensez qu'on marqué pas que vous pensez par rapport à l'écoute na UNESCO kuna et c'est que présenter à la valable. Netidi, vous tenez à la valable ou pas? Bon, tout le monde dit à Badadjou. C'est valable, oui. La poto internationale. Tout le monde dit à Vilo quoi? Vilo quoi na PCT. Tout le monde dit à quoi de Korama? C'est quoi valable na nini aza nini? Mutotangi sur. L'ambassadeur. Aleki, nelo na. Aleki maman bilabela. Aleki maman Chalamwa nani. Aleki wazeko nani, aleki wera nani, aleki jibe nani, aleki fali nani. Fali a autre représenter les binokani. A autre soit stade à Sénégal. Fali a autre tout monde na ba défiler makasi. Mutotangi aleki fali nani. Bon mutotangi aleki faire nani. Aleki riche nani na uchi ba spana wa uchi. Comment banzembe belé, ça la pluie les beaux temps, album. Aleki lombo na okoma. Po mutalega lombo na okoma nzembe bazata. Fa ba benga ta mwana papa lombo mo we mchuchu lombo ba papier passeport. So zanengwa. Baba fait la biso ba tabulé. Donc ezanga ngoma kamba okoma te. Tout d'abord moni passeport diplomatique eza ozo représenter Mboka. Un ambassadeur za mutazo représenter Mboka. Ba ko pesa pe yo. Si, on représente Mboka. Bon, pour me représenter, hein? La presse. Non, bah quoi pesa yo pour représenter Mboka. Et on a un coup de tout pour la presse, pour la nini, pour la nité. Qu'il tire dans mon nez. Ok. Toi, on a dessinateur bazali. Toi, on a peintre bazali. Et puis bah tu combien bah ça bah tableau. Si on a la question moi na mon tableau, tu dessiner une photo ou comme moi. Na chao nanda.
Donc pour vous dire que tous ces comédiens combien bazar. Ba Kokodio ko groupe Salongo. Fait na biso Kokodio. Ba fait na biso ba masumu de Brende. Lelo ba dudunga fo ba kufa. Ba fait na biso be Lombe. Ba mama linga. Il y a un passeport diplomatique. Mais Mingo Lobi Sankara, Azana plainte, tout ça, Sankara, Kosané, plainte, et tout. Qu'est-ce que tu veux dire par là? Non, plainte Benezali. Plainte Ezate. Plainte Benezali, plainte Eza. Mais il y a des dénonçants qui sont là, il faut payer sa convocation. Ok. Parce que Léon a mis tout le criminel à Zati. Si tu veux par exemple m'accuser dans la justice, il faut tant porter une plainte, il y a une convocation, il y a une misato. Et ça a été na kangama tu on a 19h ya soir ba yo kanga sanka. Donc on a biloko ande to linga ngote. On a za arrestation arbitraire. Et puis comme ba comme luka IST mo poke ne makala na 19h. Ba instance déjà kangi. Et ça biloko na Congo biloko ninga ko sala ma souste. Toi à l'époque te ya kicho te. Toi à l'époque lelo, toi en état de droit. O lelo na mito mukonza mboka lingi na justice ezala indépendant. Yango beso to za nango. Donc plainte wana ezala nango. Plainte ezali mais parce que bango mo bazana ba yebi leo na minute oyo ezali sike ezali apporter ki plainte mais sali ki ye souci na ye ba yamba mo bazwi sanga to la jour mo ka bino ba to journaliste boya bo chenga photo mo ba miniature mo bo na ba bibende na kati na cheboye ya zwino nerka le kwa lingai yo ka makama muziki makangila muto mi mabatwa on n'est pas crédible nano na ndenge na so côté côté mubu wana banani ba passer wana banani okuna na yo te ba musicien bango pe. Mais je pense pas que l'ambassadeur au Kanisa, même si au salut une citation à la haine tout ça là, je pense même pas. Citation à la haine eza ma mebelo lobi makasi haine ezate. OK. Eza muto apesa makanisi na cela veut dire que Léon a minito yo mutu boité. Te muto azali dignité a mérité te. Ça m'engage que Sankara d'écoute. Ils ont à propos Sankara lobby qui en tout cas est simbiti. So ko pesa photo mona ba jango bal bazwa. Photo mona pena que non lelo to mo bena ba jibe na ba wera pour lelo jibe na ba wera ça pratiquement impossible bazwa. Là il fait bango apparemment. Tu vois et puis si ko tota ba to ko ba fali pour mona ba to combien ba mérite à sali ma mebele bele bozomo. Ça photo mo zo circuler sur les réseaux sociaux ba to ba 140 montant. Photo ni photo mo zo circuler à Kofi Olomide na Sindileke. Bah les montage je vais dire ça. Na pela regarde solo. Na moni yango ndete na oluka la tala ona regarde solo. Moi il pour moi ils ont payé ça. Na regarde solo ba bibela bisoué bimi. Le montage par Sankara d'écoute. Te nga kula ma ngam internet te la ibla ma ngam te. Mais na ka pe faire big eza photo akala. OK. Eza photo akala ba tu msupe ba bi ba c'est photo akala bon est-ce que ça bolingwa akala? On a compris peut-être batuka ka ba bi mais ba bika yo bi photo kala mande fu balongola ki mesiko est-ce que eza bolingo kala ou be bolingo eza kaka ou be photo nde na comprend ngo c'était mais en tout cas batu ko tika poko ta vie privée batu aza quand même artiste botika ko ta vie privée na en tout cas eza bien té hein botika epé calme aza quand même ambassadeur aza quand même collègue na ngai botika e donc masanga to sambaka masanga collègue ambassadeur donc botika peut faire na respirer on comprend alobi eza besoin kala bolingo nde eza esika. Voilà, merci beaucoup Sankara écoute moninga na ofali pour monio ya wana master no lo ba butu moyi album ni bien sika vie na yo par rapport à ça. En tout cas kitoko makasi félicitations à l'artiste du jour au jour de temps en temps ça ko évoluer ça ko améliorer en tout cas pour nanga fali poupa en tout cas coup de chapeau. Merci vraiment parce que vous défendre le Congo. Mais batu badutara na ene bandeli so album e bimi oh mzee moni na yebi to ki a chuke kuna bio ya band. Te bon batu nde ba comprendre que te yaza na ba recherche ya musique hein. OK. Yazo luka ba musique batu ya comprendre na sima. So talindenge ba bloko aza na ba longueur d'avance nde belé. Aza tellement avancé. Ya moni bato belé trop avancé on bato belé ba comprendre que na moi retard mais en tout cas belo on est nyonso ndé na ebelé so bimiselo ko ati na ZDRN donc raté en tout cas tokos oyo vraiment na yo kiango bien makasi surtout nze momoka zawali non ngebezo non nazo yego lango petit fali nazo laksango na rotana mutu ba petit na go yango moni lelo na minute en tout cas na yesu na association ba célibataire président na biso Abed Achour oyo apesi don na Ukraine et puis autorité morale Moïse Mbi célibataire dans le Seigneur
Sankara Dekuta célibataire, apôtre Paul Fulgence Emmanuel célibataire, président d'homme dans l'île célibataire. Et puis en tout cas Nino Mavwemba célibataire et puis Nok Bungudi Yetobi mineur. Moïse Mbi est célibataire dans les seigneurs. Dans les seigneurs. Oh là là. À Monique Nonde na bon nzambe na lakise moi sina été. Oko forcer na ti to ko balandoki. Amoni Léon na minute tozo biso to na réunion ba célibataire, célibataire ka ba mibalité. Célibataire abasi bazali. Nati banane. Neti yo. Si. Ah bon. Na ba baliote. Ah voilà, alias continue. Non noté, so que contact to chope na ba benga état civil. OK. État civil, aux a marié. Jusqu'au balité, on défendre maman. Qu'on défendre pas moi de la femme. Bah marié moi de la femme, mais ça saute mon voile, famille liée, famille honorée. Bah tu vas confondre le terme sous sauter, t'es tout beau tant garçon non. T'es, voilà baba répété. Tu fandanda kumoko, na baba répété. Biso sko il y a type ba célibataire pesali. Ba célibataire monsieur za penado pona ye en tout cas maka basango, babala na bangote. Ane célibataire à vie. À vie. Moutoumsou célibataire. Voilà, Moutoumsou célibataire mais avec des partenaires sexuels. Donc elle écoute. Bah partenaire gars. Ah célibataire mais partenaire sexuel. Pas partenaire ni les gars. Ça va plaisir quand. Voilà, bah partenaire. Mami c'est pénisana. Dans le monde évolué. Ako boire l'appel lelo aboya. Te bazalakate. Aza partenaire. Besoin kaka c'est. Voilà. Partenaire ba yoga na bango ke so c'est bon ba bengio oye bazali ce que j'appelle ba célibataire monsieur ezake azala na ndako na mobali mais ils sont des célibataires yaka to vanda ba fanda ndako mo mais nanu bazwi mbongo ko bala pété ba célibataire ba monsieur célibataire avec 7 enfants ba célibataire nega pauvre personnel papa wemba vient na biso balaki na tani ako bala après mais avant bala azaki nani azaki célibataire mais ana mère n'a pas azaki na mère n'a pas la ki pe na bana ba tu peux yebi que mère ne yeyo mais ba bala na kiti na suka bité en tout cas faut na honorer nzambe et puis na honorer maman na biso Amazon yango honora kai donc yango na ba la bisi ba célibataire pe bazalaki ba misa ba célibataire pe bazali ba jibe piana ba célibataire bazali ba weranson te wera bale OK on comprend wera bali fali pupa abala feregola abala na yoka oyokaka si oh parce que moi kala toujours le bana société ba guerre musique toujours yoka toujours pas mais les lots va fois comprendre que étant nabi ba célibataire bazali les lots c'est obi via que célibataire zane lengi moko nazo ça ba femme mariée au bazali hypocrite na ba homme marié ba hypocrite pour ba te belé ba comme sankalo ba célibataire et belé ba célibataire masqué libale kufa kala pona ka bana so bana ti ndesi na kenda mubali belo moni pecho nzamba omona ngai so aki pona bana te pecho yo nakangi epena nga na sima pota e bagita solo la najo basi bandoki mais bazana ba okaka donc pour vous dire que ba te bele ba kufa na hypertension oh là batebe ba kufa na tension pona yango moni au secours yango na le baké en tout cas ba célibataire bozo vraiment les devant batebele bo sa semblate batebele bolingo ekufi ba memi bango OK so mo lelo kezo simbati tika en tout cas tika eloko leki tika exact to me mabanga. Voilà, merci beaucoup Sankara Dekuta, merci à vous tous qui nous ont suivis des parties en tout cas, merci Nabino Toubolinga, apprécié à Makangula, nous sommes arrivés à la fin, vraiment aussi ici dans Sankara Met, au tic les pétants, après ça bayaye, balinga kaye, bambote belé, après la pesimbote na Renate Ngombo, merci à Karine Ndombasi, Elodie et Fefe, et merci beaucoup à Lydie et Guy Dimbu, na Katia San Missouri, à Saint-Louis Missouri, Lydie et Guy Dimbu, je vous salue vraiment, merci beaucoup Nabino patron silencieux, boss Roosevelt, Arche de Noé ne tombera jamais. Merci à l'homme à la barbe blanche, merci à Mignon Malouka, merci à Bino Nosso. Alors qu'est-ce qu'on peut retenir de Sankara na Baïbalinga pour boucler? Ouais, là on va retenir en tout cas bonne fête de la femme. Ba femme nyonso en tout cas lelo da journée na bino. Lelo penza biso bolie biso mbongo mingi bo s'occuper pe na biso toza bato to kola. Donc voilà en tout cas on va retenir que wende tout terrain 4x4 BCBG bon chic bon genre toza les 30 juin à Stade des Martyrs. Merci na Madou Djabi les producteurs mineurs, les producteurs jeunes, les producteurs millionnaires. En tout cas merci. Oh nyonso bazo combattre projet na photo ya pamba. Eza pe na ba ndoki ya Congo nde bangwana.
bandoki ya Congo bangwana pi to chabino na ba prière to tinda bino bisika bikauka te to tinda bino bene sika pena Poutine pena one sika ba missile one zolala ya ba Satan bino bozande wana na nous exploser te mais on misubeleli pour ça gentité en tout cas merci na PDG Roosevelt H de Noé balobi en tout cas si la raté voilà bena vient na biso eso bengi kambala mo quelque soit problème tema malamu des choses oui en tout cas merci na PDG DG Serge Ntikoum, DG Cédric Lungu, Jeff Bokungulu, et puis Tobo Sanité Nes Makia Didia Tabao Papa na Jonathan, sans oublier son excellence Didier Moudimbu, son excellence Didier Manzenga, son excellence Jean-Pierre Liaou, et puis Serge Konde. Gentini Ngobilambaka, balobi merci, parce que le Congo, comme appelé ba mine de belé, les a vraiment plaisir makasi. En tout cas, naé déjà na oki boge lodie fefe. Isozwa. Ah, ça m'a trop. Ah, ngana na zoate na ebite. Est-ce que so Elodie fefe na mbo? Elodie fefe Karine Lombasi. Ebite. Bon. Elodie fefe to pe ora ba salam po to yora. Abonnez ça. Inch'Allah. Matete balobi tete kamuzuna tete béton na pesi vraiment ba salam Fanny Chismangaya Fanny Chisekedi ba mbote na yo et puis Patrick Chisekedi to pesi vraiment ba salam to bosanité yemoko David Mangaya PR na ye na pesi mbala moko Mimi Chala mwasa mulai na Londres so dande on a bino na Londres seka mukuse mwasa mulai ka moko Mimi Chala en tout cas Mami Chala na pesi vraiment ba mbote mwasa mulai Nadine Senga balobi mwasa Robert Ntsusa et puis Macolette Nzinga to pesi bambote Antouf j'aime mon mari mon thème maître Zéphine Moya meilleur couple de l'année to pesi bino vraiment la salam et puis Boubou Liondela balobi notaire na biso bandal mutaboya choko boga mbeburose Boubou Liondela to pesi vraiment mote monsieur le notaire et puis Daddy Soso immortel to pesi vraiment la salam Saint-Valois Paris 16e ba to sate bango banani Saint-Valois za resika basara likelemba te okotiona na ideli kelemba bakangio mundela ebi yango te c'est l'escroquerie na pesi vraiment ba mbote na yemoro ya bunda Caroline du Nord et puis na bosanité na pesi vraiment Chikito Mushashino na pesi ba salam Frida Kamba ba benge Poutine na pe ba salam et puis Mimi la japonaise Soule Kauka na pesi vraiment ba salam na yo président d'homme na Lille Alex Ntima na kati États-Unis et puis prof Amaya Nkamba balobi tobi na zekete album wane bimi danger yaka na Suisse prof Amaya Nkamba et puis to bosanité David Manga Abed Ashura Patrick Baraka na kati Lubumbashi toke siko pardon limbisanga makangila po ezakoma msuswa to Londres na moni toton susa na kati Londres mignon garçon Koko Arafat Magizembe Marco Zefondo na pesi vraiment ba salam na yo et puis na bosanité Monique Kinke na Majesté na yemba la moko Belgique c'est moi na moni Chiba se bendesima na moni John Mabaya patron et puis na Eli Sumba la na moni Percy Tumba et puis na zongi mbala na moni Milko Sarkozy balobi prêtre Milko Sarkozy mutalegi azate to e Francesca na moni Guy Malela le prince de la ville Aurélie Malela Mercedes na Bondi grand patriarche na pesi vraiment ba salam et puis na moni Pati Wanza à la guerre de 100 ans Michada ya 100 ans yemoko alemwela la guerre de 100 ans na Yesu Sumbala na moni Olivier Belesi en tout cas merci na Nes Makia Didia Tabao papa na Jonathan Anderson Neyimbi et puis Chic Bazola Grévi Futila Matita Liebosinga Mfumbo Bazola Mboa Adolphe Muteba Chilamwina merci na ozota mingite ba ozota mingite en tout cas au tindika ginde gouverneur na biso Gentilin Ngobila koloba mingi par rapport ya choix wana exoxy na grand pays to boucler na biso en tout cas na lobeka que Gentilin Ngobila te mutabengisa ki exoxy na grand pays mutabengisa bango zalaki mais ba congolais to komo koma mitema mabe to lobeka na ba élection braza au monde apena ba bengisa roga mais ba orchestre Congo msu JB Wera Kofi nani na to na plein na babraza balobate ko bango ta Congo botika la te musique na frontière te grand père aza moto lelo na ninga mabeta star au monde so ba otala bango ba seka couple na bango ba mona mwasi mo boy aza na débordement pivotante côté kuna ba moni kuna moto mo aza moins ko aza minuscule ozo ko parce que ba tali minuscule na pivotante babité et ça ira bien il y a un projet qui ni bopeto vient absolument Gentilin Ngobila Mbaka le gouverneur le plus compétent bigeno en tout cas baya na kata projet ba kota pib tout ça ba commenter ba commander baza mo ebele fala ça ba commander na biso pe baza na mboka si bongo siko tango biso to kenda ba Cameroun fallait au Cameroun na stade
omote ba Camerounais balobaki mais ça na sens te na Côte d'Ivoire abetaka balobaka auti so ba Sénégal auti bodo cela veut dire que tant ba biso ba mise ba bimaka ba wera so ba auti ba Guinée na ba fera za Guinée za Congo te donc bango pe ba Guinée ba te ba ya te ba bengisi bango pona ni non. Un artiste aza apolitique, un artiste aza sans frontière. Donc ba doba mélanger te batala ne musala ya Gentini ngobila sala kitoko minda nyo se peli Congo mobile matuka Levi Pai na pesi bambote et puis Yemoko Gracen Sakala sans oublier Junior Botoko et puis les noirs en tout cas merci to Karami support to Sambela. Voilà, merci beaucoup Babino tout to comme na suka vraiment merci et bon. Na pesi ma papa wa mbote Seigneur. Na pesi ba fossette Jibembote. Na pesi milamba d'offre de Mingezi Mbote. Na pesi mayele ya Blaise Bulambote. Ingénieur, oh Seigneur, allez makaba na pesi Mbote ti lelo muta beta solo lo roi azate. Na pesi Didier Masela le grand basiste. Titina na drum. Ah limbonda la main de fer, tomoni Melia, tomoni Batunyo so ya Wenge, tomoni producteur Amadou Djabi. Pona bandoki ya projet photo ya Pambe Bimi. To boaki bino esika ba missile la Poutine ezali. En tout cas batu nyonso to la bango. Soko so luka impact ba yoka yo lo bagi nini sans effet. Botika ko kabola ba veya ba wera ba ve na ba petit na bango botika bango. Vive la musique congolaise. Vive Sankara de Kuta Kolombanga. Oh kuteza ba vango so na bina si. Oh Seigneur, au secours. Amen, tout est bien qui finit bien. En tout cas, merci ndenge yako yambanga na ndaku. Na pesaka message na honorable Zakari Bababwaswe. En tout cas, koma jamais na ba réflexion maka ba ken mpiana. Poso komi na ba réflexion maka ba ken mpiana wana mabe. To komona bina ke c'est que chômage eza mabe. Donc en tout cas, vena biso Zakari Bababwaswe. Ba réflexion wana oyo réfléchir yo za mutamaele za ba niveau noté. Wa za ba niveau ba ken mpiana. Donc so on dit ken mpiana ba tutu ba pena ke non. Ko kazo e baté Moscou na risé loko moko. Donc ba réflexion wana ndeto lingité. En tout cas, merci na Tony P de France Suisse. Hein, donc voilà qu'on appelle si vraiment bah merci à trop surtout vraiment Boebikak. Déjà Serge. Un petit coup mais c'est dit que Lungu Ziche Zoro. Merci Roosevelt. En tout cas, les dit sobi que neto botater. La journée de la femme. Ah. Et neto botater na par rapport à poitrine mais par rapport à poitrine on dit Mélisse bena mwana te. Merci beaucoup. Mélisse mwana te. Merci beaucoup. Amela tu as 2 ans. Faut mais ça mona pona mikuwa ba parler moi si il faut libérer. Merci. Oui, ngala mela libérer tina 3 ans. Ngasko 2 ans. So na saka na yo. Ngai maman Pichu Tonele, naza pharmacienne en formation, nazo œuvre dans le laboratoire CRMDA, où ils allaient centre de recherche et de production de médicaments traditionnels améliorés. Tout est à disposition de bino ba cosmétique, tout ça industrie cosmétique enrichie au collagène, ils ont traité ba tampon, ils ont traité ba rides, ils ont traité ba poche, ils ont traité ba imperfection mingi ya peau. Pour ça il a sérum nango sous forme de masque. Tout ça industrie crème réparateur, ils ont réparé pour ce point ba problème acné, ba bouton, ba mapalata et puis qu'on sait un sérum naïe où ils ont enrichi na acide hyaluronique. Tous en adulci gel douche, tous en a grand format, na petit format, et ça mis à paille ils ont adouci un peau. Tous en adulci cheveux, ils ont collé sa souki, cheveux abîmés, souki ils ont quatre na pamba, souki ils ont ba teinte, ils ont bon sango, ils ont retardé repousse ya cheveux blancs, pour ça ils ont na huile na bain d'huile. Tout ça na crème pommade, tout ça na savon où ils ont accompagné gamme ya cosmétique nyonso. Tout ça pe na ba médicaments na kati ya laboratoire CRMTA, tout ça na pommade Diazolex, où ils allaient pommade antidouleur, ils ont traité toute forme de douleur, même la douleur rhumatismale, ma colorovimba, ils ont traité en haut. Tout ça na crème Borex où ils ont uniquement pour na ba papa. Ils ont rallongé le système de papa et puis ils ont agrandi en moi. Tout ça na diazostimule où ils allaient produire na bis ils ont traité différentes formes d'impuissance sexuelle, éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, faiblesse sexuelle en général et pas bas ils ont traité frigidité. Ils ont sous forme comprimé. Tout ça na zinguinalis auto présenté sous 2 formes, comprimé à sucer na suppositoire.
où ils ont traité différentes formes d'hémorroïdes internes et externes. Tout ça, la médecine, où ils ont traité les levures, tout ce qui est amibe, tout ce qui est maladie, kyste, il y a amibe, ils ont traité en eau sous forme de comprimé dans le sirop. Tout ça, la crème médecine, où ils ont traité tout ce qui est maladie à peau, genre des maladies à PC, mycose, et c'est là qu'il y a mibali, surtout, ils ont là, tout, maladie, l'auto, médecine crème, ils ont traité en eau. Tout ça, allium, allium, ils ont traité toute forme, il y a hypertension, ils ont normalisé tension, ceux qui tension est mataga, à quitter si à normaliser, ceux qui quittent à ramater si à normaliser, et ça à partir de aïe. Tout ça, la menga, ils ont produit anti-anémique, bateau connaissera problème et anémie, quelle que soit l'origine, menga, ils ont remonté, ils ont tonifié un peu, ils ont fait sa makasi énergie dans les autres. Voilà, ils ont gamme de produits CRMTA, laboratoire où ils ont travaillé essentiellement dans les phytomédicaments, dans les plantes médicinales. Donc, nous avons tous les produits au moment où nous avons et ça mis à partir de l'anxiété et à bon Congo. À part qui si on a si côté de la bino, tous les maladies nous sont autotraités, tous les préparation personnalisée. D'être dans le cas de myome, par exemple, tout ça une préparation mon corps pour permettre de réduire la dimension à myome pour faciliter le robota. Tout dans qui si on peut se rappeler, tout bazon pour robota, voilà tout traitera en couple. Et contact nabiso na Kinshasa, ils ont plus 243 81 83 13 322 plus 243 81 83 13 322 plus 243 89 89 33 855 et Nalibanda, tous en a plus 1 514 329 12 56 plus 1 438 765 64 73. Voilà les numéros à contact na biso bandeko ba kobenga libanda na ka ba maladie songolo pakala maladie oya ba teigne tondante oya esala ke muntu abima ba fina na mutu to traitera ngope donc pour contacter biso opposer problème na yo to ba plante nini oya ko solution à problème na yo. Merci mes frères et sœurs, Zamba Pambola Bino, partout ici à Bozolandanga en direct. Zwana numéro na OPSA 0033 7 66 27 40 02. C'est votre frère Père Condé Israël, sacerdoce et rataraté. Zamba Pambola Bino. Message za mu kuse na ka OPSA Bino. Toza ana mboka Paris. Na en Europe. Nzamba lobi na ngai. Makambo no sala Congo. Na Afrique au salangwa. Je me suis dit non sala londengeni. Nzamba bisingai banda mangengengi aw. To bandi zamba ya mangengengi aw na Paris. Na kati ya zamba o ya mangengengi toza ko sambela nzambe na bomo. Na moni na kati ya hiver bat bazota de part et d'autre bazwa ana zamba. Bazo bika bazo ba délivrance impossible. Na eko comprendre nzambo lobelenga aza nzambe ya bomoy. Nzambe ya Dina Bala. Nzambe ya papa nanga apôtre Bolia. Oya bondela pona ngai. Na moni makambo zo salama ana Paris. Tozo forcer le côté ba bika bazo ba délivrance. Yango na eko ebisa yo. Kanne ngozo landanga. Soki nzambe yo meka kufa. Na bondelio na kombo na Yesu 2022 mekano nzambe na ngai zwa numéro wana kana pisho mekano nzambe na ngai na ebisio ezali kambu ya tikota na zomona ba guérison ba délivrance ba femme stérile ba ozwa zemi ba cancer ezolimwa ba trouble ezolongwa force mal ezol disparaître na zomona ngo na misu na ngai batu maladi bazo bika bato ba problème ba ozwa solution bato yo ya mabe bazo kangolama donc na moni nzambe ko sala e belé bazo continuer ko sala yango na bondeli yo na kombo na Yesu ko désespérer ko mona te ko sambela trop sur l'ennemi message na ngeya na pa bato ba désespérer tu as beaucoup prié mo soit de l'autre côté mais quand nzambe na ngai ndeko zo la nga siko zo adresse mercredi na dimanche
na service ya haute spiritualité. Et l'autre etikali biso na vie c'est la spiritualité. Mercredi na dimanche 15h service zo salama. Wapi toza na Saint-Denis 9 rue de la Poterie na Bandeli. Na Saint-Denis na 9 rue de la Poterie. Soko ye mercredi na 15h. Et à ma spiritualité yo linga molimo yaka. Dimanche 15h na 9 rue de la Poterie na Saint-Denis. Viens. Au monde nzamba osela yo. Partout bisiko za en Europe, ou en Belgique, ou en Allemagne, Suisse, partout. Pour hésiter noter. Zamba oyo to bondela miracle zo sala ba tellement belé. Ce que toi besoin na Saint-Denis, ils viennent témoigner. Jusqu'aux invités na ya dimanche. Quand nous zola na sikoza invité ya dimanche oyo 15h juste yaka. Yaka na libotana. Mon maladie wa des impossible. Nzambe na ngabi za possible. Omoni ndenge ba condamné yo, condamnation ezo longwa. Na bi dimanche oyo za pona yo. Et yo ka pona sukisa. Siloé 2022 yango yi. Eza na mois de juin. Mais mois de juin le 11, les gens viendront témoigner. Mais ngai na yo toyana. 9 rue de la Poterie Saint-Denis. Dimanche 15h service prophétique et bandi. Mercredi 14h 15h service et bandi. Yaka. Soit numéro commun 0033 7 66 27 40 02. Moi tango benga enregistré numéro sur WhatsApp. Prophétie na yo izali, orientation na yo izali. Quand nous zolanda siko, sambe na nga pambola bino partout bisika bozolanda. Na bi partout bisika bozolanda. Na Siloé 2022. Nzamba lobi na nga. Sambe la pona ba aîné de la famille. Sambe la pona ba femme stérile. Sambela pona bato bazala ba maladie incurable. Sambela pona bato bazala ba mauvais sort. Sambela pona bato ba envoûté bango. Sambela nzamba lobi na ngana sambela. Célibat prolongé. Ba piège toujours ezolanda. Ola makambo mikanda makambo nyoso zanango. Viens, nous allons implorer la grâce du Seigneur. Quand nous zolanda numéro ya ngwana bandano ko benga ka sikol. Benga lo ba père connaît na zana kata France. Nazana Kata France, mais dans place n'importe quelle place où ça, benga, tu vas témoigner si tu es là. Tika Zamba Pambola Bino, Zamba visiter Bino partout, c'est votre frère, Père Condé d'Israël. Zamba Pambola Bino. Merci. Tell me if you ready. Your name was Sinangana Lela. You are my love. I want you by my side. Yo, tell me if you ready. Your name was Sinangana Bona. When did I promise I did it? I check we finally getting married today. Certainly you gon' treat me good. You gon' love me till the end of a time. Today's the day we been ready for. Today I been working for. Keeping it real, we been doing good, girl. You and my girl. Girl, I know you are everything I want. Girl, I know you are everything I need. You are my love. I want you by my side. Tell me if you ready. Your name was Sinangana Lela. You are my love. I want you by my side. Tell me if you ready. Your name was Sinangana Bona. I'm the one you need. Surely I got you all the time. Doing freaky things for the rest of our lives. You need my baby, you. Motema gaga yo, mabanzo gaga yo, your name was Sinangana Lela. Napona. You are my love.